Ee papai, ee mamai, malobi ora fondation eeli susu na kati ya YouTube chaîne ya kitoko, chaîne ya malamu oyo epesaka ba conseil ya kitoko na mama oyo asimbi yango mama Deborah. Botala mama kitoko, mama wa tonda, mama oyo aza misu ya ba chinoise, ayebi kopesa toli ya mabala pe ya ba famille, asongisaka yango ndenge ezalaki. Yo ndeko osabona te, yo mpe ndeko oyo deja osabona, balobi c'est le moment tya cloche ya notification pour ba image nyonso ya ora fondation ekotelaka na kati ya telefone na yo. Tala mama yango ndenge apesaka maloba kitoko, mama oyo azosongisa ba famille oyo epepaki ezozonga malamu, mabala oyo ekufaki ezozonga. Ah mama Deborah, kala ono ozalaki wapi? Mama ni mama momi na biso, ayina ba conseil ya malamu na kati ya ora fondation. Bandeko na ngai, ntango yango ebelemi, toya tu sabone, sabone okozwa biloko kitoko na kati ya ora fondation epai ya ye moko mama Deborah, mama ya pembe, minu ya pembe, misu ya lokola ya chinoise. Tala elobeli kitoko, soki oyoki yango atozalaki na kanda, kanda na ekosila yo paske apesaka batoli ya malamu na kati ya ora fondation. Oh madebo mama, ozalaki wapi? Tala biso esi tosabone, bongo oyo ozozela nini? Yaka kosabone deja na ora fondation, oyomona bilengi oyo eza na kati ya ora fondation epai ya mama Deborah, oyo azali ye moko la patronne na kati ya chaîne na ye oyo jeto yo mbe. Tala mama yeyo koloba conseil.